Ba homme femme sûr ba mbote na bino ba homme femme de valeur ba homme femme civilisé mama ishika bébé boko yoka lisolo boko to chelelo ya Bernadette ba mama mawa bomeka ko yoka mosoki ozalaka na ba biloko wana ba tik tak o to yoki awa mama otika yango papa otika yango vous savez hein mobali abongaka na impolitesse te mwasi pete surtout mobali ya mama solingo simba libala bongisa monoko na yo mama yoka sande oza impoli ofinga mobali biloko ya mama to papa oza impoli te elakisaka kaka éducation na yo elakisaka kaka d'où tu viens elakisaka kaka place okola kokanisa te olobi lelo na kofinga ye na kotola ye na ko elakisaka kaka oza mal éduqué et puis moto aza mal éduqué aza lokola cancer na société aza lokola moto azo nuire ezaka kitoko te en tout cas vraiment ata baimpoli ya sikoyo bakoma civilisé o baimpoli ya kala video oyo namoni baimpoli ya kala baimpoli ya sikoyo bakoma mwana s'il te plaît mama bakisa mwa s'il te plaît likolo nango mpenza mpo eza soni papa eza soni oyebi nayebisi bino franchement ba valeur et l'équipe bato bakoma comprendre que lelo antivaleur eza eloko te puisque antivaleur elekaki na communauté na biso bato bakomi oboya yango liboso ezalaki afotalama na internet ifo salama antivaleur mais sikoyo eza su bongo te bato bakomi comprendre non matoi na biso ekoki koborne ka te toyoka mambo ya sali te ifo toyoka makambo moko ya propre oyo ekofungola nga lobi na kokende liboso après avoir kotala oyo ezali nzembo na biso kokumisa nzambe na biso mpona tofungola mayele bandeko totala lisolo eza kafu partager au max ndeko kopambola moto moko eza kitoko te bakota na église yango ndeko yo simba bokebi prophète alobaki na ngai nalobaki na nga boye basala d'église ya minene mpona kopengisa simba bokebi bana mama bozali baimposandi na bino taka ndenga mpe analinga bino mpenza me naza mwa bizi ndepe kaka bino bolinganga ndenge ezalelaka kaka donc napesi bino bambote de partout dans le monde entier place bokutami bana mama na nga bozwa mbote oyo euti epai ya bino ejika bebe oyo ndeko na nga abinga nakomi kulutu ya bamama likambo bamama bawela na internet otiaka kulutu ya bamama eyinda oyo ya bino mondial nakomi siko international ma mondial oyo ya bino ma mondial mama international oyo alingaka bino mama ejika bebe ma mondial mokili mobimba donc naye kosola na bafemme na nga civilisé bahomme na nga civilisé bato moko bakoma kolingaka bavaleur baboya baantivaleur bamama ejika bebe il faut tolongolaka baantivaleur mpo communauté ekende liboso bamama oyo basala eke barendre dimine na kati ya réseau sociaux na kati ya communauté bamama oyo basalaki totika kofingaka bamama oyo ezalaki kaka kala mingi te ntongo tozalaki kaka ya mama na oyo ya mama na yo bato bakoma komona ke antivaleur ezali mabe eza mpona nini tolakisaki bamama ata mpe soki tozwaka kolobela mwana na biso rute tozwaka koloba mpona kofinga te tozwaka koloba mpona kolongola kaka baantivaleur oyo mobali wana azalaki nango atambola mabe mpo eke soki alingi mwana na biso atambola kitoko cette fois-ci
tolingi cette fois-ci abalaka bandeko nde moko te bacongolaise abwakaka bango lokola bavieille chaussette oke odote okimi odote wana eza kosakana na baparent ya bato oyebi pasi oyo ozotika mpe ozobota kuna donc ezosala esengo te ifalaki kaka totelemela yango mpo moto akopekisa biso aza te me tokopekisa nde ba-antivaleur me nde oyo ba-antivaleur ya kofingaka mpe mama na rite wana eza mabe parceke yo oza na masumu nga na masumu ye kuta asalelaki nzambe asalelaki nzambe ayembelaki banzambe banzembo kitoko bato mingi babongo wana yo yebi ta mosusu nzambe akolimbisa ye david asalelaki nzambe makasi babomisaki mobali ya bato mpo azwa mwasi na ye asalaki lisumu moko oyo lelo yo okobambe mabanga nga na okobambe mabanga me nzambe abenge l'homme selon mon cœur mpo na nini azalaki tout le temps na makolo ya nzambe ayebaki kosenga bolimbisi mpe repentance ser marie nga na yebaki azalaki femme moko ya humilité azalaki femme moko akomikitisa bozwi oyo azalaki na oso azalaka moto mosusu ndenge aza avantage otokoleka lor bongo donc voilà bozwi na ye azwaki na mobali te nini te femme sele azobeta motune na ndenge na ye donc voilà nga mpe moto nakoya koloba te me oyo ya mwana na ye totelemelaki papa wana mpo aza nao na bomoi misala azosala fo atika donc ala kobetela moto maboko oyo atembelaki ser marie misala motango azalaki na bomoi mpo ke achange mpe direction soki azalaki na mbeba achange donc bato ya bomoi nde biso toza wana mpona kolobela bango me moto asa kufi wana eza makambo ya nzambe na ye moko donc bandeko yango boyeba koreflechir bandeko toye kosolaka nde tosololaka lisolo lelo papa mosusu aye na lisolo bandeko ngai te toyokaki kuna ya Sabine Mobondo toyokaki Mobondo lokuta mwasi abongala lokuta te mwasi pa bongaka na kimo yibi te simba mokebi Sabine lokuta alata bapete oyo ya ye te alata bavaleur oyo ya ye te amipesa mwana mvwama aussi lota aza na ye mwana mvwama te apesa batitre moko honorifique ya ye te donc azalaka nde mwasi oyo ashinaka mwasi oyo aprofitaka na mibali yango soki mwa mobali yango ya bato mpe kaka mibali ya bapapa oyo bazalaka bapremier bureau badeuxième bureau ya gouvernement azwaki ye mwa tiroir donc sikoyo premier bureau deuxième bureau lokola babureau etondaki papa azwi tiroir akomi kotia tiroir lokola tout papa congolais oyo aza na mbongo qui se respecte il doit avoir 50 ou 70 femmes donc voilà bango bazalaka bango kaka bongo ebongo bana nde azala na bana 250 na ndambo donc bapapa nyonso bazalaka na mwa mbongo bazalaka bongo apres ntango akokufa ale bana batikali kosasana kopapa na likolo ya bandako oyo atikaki binembi ekoti atiki bulu yeke na famille donc bango bazalaka bongo bato epanzapanza boyebi bango te tovivre ya bongo yango wana tozoyaka kosolola communauté mpona kolongola bantivalere mama ndeko ayo tikobenga nga o mama ishika pepe nakokaki lisolo oyo otaki kobeta ya Sabine epesinga mawa mponga na relation ya bongo relation ya ndenge na bi mama Ijika naza na mwasi moko nga siko eza ndenge mosusu tetu mutu makasi oyo nano toyebi mutu makasi na soki eza ya kindoki soki eza ya nini alobi majika mwasi nanga aza tetu koleka meme tetu esi moko impoli insolente ngabi papa nyonso toka wana mwasi kaka otika ta mwa ndambu te mama na nyonso abi mama nakobombelo te soki nabombelo mabe nakomaki omoni mpona ye epai na o défenseuse ya bamama na enregistraka mwasi nanga limbisanga nalingai kaka mpona lakso extrême moke par respect mama bana nga otala kaka koswana ngabi obongo koswana oyo olakisi ngai mposo mokolo wana mpe ta mosusu mpo ovandaki nie ta mosusu olobi ne makambo mabe apres yo okomi koenregistre na nsima bi mama naboyi te mais tala kaka façon mwasi azorépondre mobali nga moko na moni en tout cas wana nga mwana juge te nayebi te so papa moto bandaki ye mpo aelekela bongo nayokaki yo bien sûr ou bien olobaki ye makambo malamu abi mama na ntango yo bandi koenregistre ovandi calme mpo bino bozalaka na baje wana alobi mama yo kanga kaka nayebi oza mofiniko bamama me oza mpe manto na biso mama naza na mwasi moko impolite na anglais oza na maloba mibale ya komi na 50 ntango yo oza na maloba mibale ya komi na 50 so komi na misato adouble akomi na 200 nazalaka na place akotia un mot te donc j'en ai ma claque
J'en ai ras-le-bol. Mobali a lembi. Mobali a lembi. Moi, si n'a pas Bernadette. Mobali a lembi Bernadette. Alobi maman, je n'ai pas bolinga na kindenge nini. Pour nous, lobi na ngana boza na bana 4. Bana 4, moi, ça zobanga ta risque à divorce. Azala impoli, bon, plus qu'impoli même. En tout cas, ils ont pris sa passe, ils ont attention à mon thème. Ou des amakamu susu, ils ont makamba famille, Tony Abi, maman et Jika. Ndemo zomo na mwana mwasi otolingana kana ba norme nyonso. Ngai, moto na futela fio tike poya. Ngabi mwasi no kala liboso abite. Na bota kabana na Afrique mibale mama na mama. Mais, ezalaka kaka tango tozanga na classe. Nga azaka mbali moko, kaka so tozana mwasi. Tomeke ka mwa muke wo match. Mwasi fazwa zemi. Mwasi na nga liboso azaka basketteuse. Bazaka na famille mbongo, to banaye kobeta ne basket na limete. Alors famille na ye eboya kinazwa mwana. Bamona kinga moyen te bazwa mwana wana. Bapesa ye na mutu. Grande sœur na ye abokola mwana wana. Baboya ka kopesa nga mwana wana, bapesa ye grande sœur na ye abokola ka ye. Baboya vie sociale na ngai. Mais na yebi ke lupango wana, famille wana, fi wana nga nazaka na mwana. Fi yango pe ayebisanga ta mwana pa ki poto, abana koyebisanga, pe ndenge nazabo natikala komona mwana ngo. Ayebi pe nga naza papa na ye, papa pe wabokola ye akufa, ayebaki pe ke azaki mwana ya yete. Ye to babokola ki nde yaya mwasi na wana ayaka kozwa mabota. Na ye kovanda, na ye kolinga fi moko so tozalaka na ye nde tobotaka na ye ayaka tie pa na biso kaka bongo aboti pe tovandi apres bamonika mwa situation ezalaki te bazongisaka fi wana epa na bango epa na bango akendaka kokutana mpe na mobali ya poto abala akenda. Nayaka pe kotikala nga pe nayaka komona kenda luka bapoto na ya nayaka koya poto nga bosi kobengisa mwana mwasi te mwana nga mwasi abala pe na basituation ya bien asi aya poto azonga alobi ke apréféré avanda abala mpenza epuis mobali mwana nga mwasi abala na poto aza mobali oyo nga nayebaki o mwana nga abala azali famille oyo nga nayebaki famille ya camarade na nga komaka na mbongo na kini mwana na ye nde abalaka mwana nga donc papa na yalu après ça taka mwana nga asepeli na mwana nga pe abala mwana nga avanda bien na bakoko misato. Nde sikoyo tango na vanda ye kobunda na vie na nga na ye poto na ye kobengisa Bernadette. Na ye kolinga Bernadette na kini. Na lingi Bernadette na kini, na lobi pe na Bernadette azali kaka mwana quartier mais ya kote ya pembeni mosusu ndenge ezalaka avenue moko te. Na ye kobengisa Bernadette na bi na Bernadette aya awa na poto. Tobalani makambo nyonso tobalani to aba ekolo moko après na bengisi Bernadette ayo koya na poto nde toboti mwana biso liboso toboti mwana mibale Bernadette ayo kokota makambo makelemba. Bernadette tango akoti makambo makelemba déplace vie nanga ebebaki. Bernadette akoti likelemba nga moto na bana kopesa likelemba wana alobi nanga ke papa atotia mitu mibale liboso na pekisaki na makambo yaka na makambo ebela ndanga oti ezalaka bien boye na bonga bibo Bernadette merci na bandi koputa do pesa likelemba akotaka likelemba ya 300 €. Nga pe nazwi na pesa 300 €, bazalaka 10 banolia 3000 €. Nga pe nazwi na pesi 300 € chaque mois ya zotianga na zotia toyokolia 6000 wana Bernadette azwa mbongo atikala koyebisanga te alobi na ngai ke ndako na bango ezalaki na clôture te toilette ekoyaki atindi mbongo nyonso. Ngabi Bernadette nga motie mbongo ngai ekoma na ntango kotinda mbongo tindi mbongo na nga sanke nga na yeba na ndenge nini wana Bernadette aboti siko mwana ya misato na ndenge nini o te puna nini okobanga bongo Pamphile yo kosesa famille na nga te obengisanga na poto bien sûr osisa mpe mbongo ya libala te abi me famille na ngo tobaki nasisa mbongo ya libala te napesaka dot babilamba mosu esilaka te babila nga nasala na makambo na poto oya ngai te famille na moto exigeaka nga bongo
nabongiseli bango yo kokosesa mama na nga te okosesa baparent na nga te boye na bosoki bongo te tokabwana namonaki bana baza mike incompréhension okomaki esalaka nga mpe mpasi naza motu ndeni mwasi akosa banda wana mwasi akoma na impolitesse nzoka nde Bernadette azwaka mbongo wana akomaka kotinda babiloko na kina mpe na famille oyo babombaka mbongo babandi kotindela ye biloko Bernadette ayaka kobalusa bambongo wana atikalaka na likelemba longoninga likelemba Bernadette asomba ndako sanga na yeba asombi ndako sanga na yeba nga mpe na bo problème eza te ntango ye asombi ndako nayaki kokanga ye na makambo ya ndako ndenge nini lekini ya mobali oyo asalaka makambo ya bachantier na ye abengaka azwi ye te ntango azwi ye te obika bana mibali ayebaka eloko te mbama andi koyebisanga ya Pamphile ndenge ezali boye yebisa ya Bernadette tala bamason problème moko eye awa tosombaki 25 ya nsima bamason bayibi batikali bamason nini kasi na ndako ya Bernadette atongaka nga mpe nazwi kaje ndako yango eza wapi na ye navandisa Bernadette nabi Bernadette osombi ndako na kini oyebisi nga te toza mwasi mobali tobali na banorme nyonso oyebisi nga te ndako wana otie na kombo nani parce que toza bamarie légalement mpo tofutaka ndako tosangisa ndako makambo nyonso Bernadette atelemi soki oumela na poto bandeko namoni mpe kasete o Bernadette aofinga mobali etina biloko ya nzoto mobali aofinga na mama mobali ata baenregistraki ye mama na pwe wana te aza monoko makasi bandeko abandi koloba soki oyaki na poto oza gaillage zero etali ngai te ngai nayaki na poto mpo nasalela yo tabi Bernadette oyaki na poto mpo salela ngai te so bozwi mibala bajigolo bobokola ya bango mais sikoyo oyaki na poto mpo salela ngai te siko ngai nde moto nalongwaki poto nakende ozwa na Afrique mpo na ya kosalela yo mobali abotamaka po asalela mwasi abi Bernadette bien sûr mobali abotama po asalela mwasi yango nakendaki kozwa yo na Afrique na ye na yo awa toboti bana soki mama no azangi na mimaka na western nyo Bernadette okotsanga likemba oyo nazwa mbongo te nalimbisa au nom des enfants sikoyo Bernadette mbongo oyo okisomba ndako mama Bernadette atelemi tokabwana obandi koyokelanga motema mabe oza muta keto ngai nayo bandali oyo tobandolala sous chambre mo te Bernadette aye kolongwa okokoboma nga okotielanga mbeli atokata ba Bernadette mosusu entre parenthèse akotia o mbeli kaka nde bomelaka na boliaka na ta mosusu odeplace jus na atie mpe eloko ti bandeko mopesa ozwi leloko ya kitoko vandaka mpe nanu mosusu kozwi mpe nde eloko moko ya bien na vie vandaka nanu nde ozomona bana biso baniese na biso bazokende kobambulaka moto asala vi na baantikité soki ozwi moto ya bien vandaka nanu nazokama bafille ebele bazozwa mibali ya bien bazobebisa libala me baoyo bazozwa bajigolo nde bazolengela bajigolo bakende te monde en envers tozoyeba susu te tolingi nini biso moko bandeko mobali alobi Bernadette ebandaka wana guerre ekomi rando na kati ya ndako koswana kolikama moke bafingani ezangi kimia ndako papa alobi na nga papa Pamphile alobi mama jika ndako na nga ezangi kimia ezopela moto kimia eza te kofinga na kosimbana na banzoto mbila kiti nazomonaka edikasio ya bana na ngai ezobeba navandisi Bernadette navandisi bato mpona koyebisa Bernadette keto yokana epuis Bernadette malgré tout ça azwa na mosala akata po akendaka kini atikala mama atikala na likelemba akota demitu Bernadette akoma kokende bachine na koyaka na ndako mwe na koti ake na ye Chine na koya na ndako na koti boye ake na ye Turquie donc azovivre na ndako na pardon azovivre misère na komekweya mpe nazwi AVC donc akoma komona nga lipapa likolo na ye mavandaka na ndako na nga mpo eza ndako ya social akutaka na ndako ya social ntango ya ye aboti bapesi biso ndako ya monene siko nani akokende ndako eza social Bernadette amona nga lokola lipapa abengisa baleki na ye mibale na sutu kaka baleki ne baye na poto baya bakota boye akenda kovandisa baleki ne place mosusu epai ya mama likelemba na bango baleki ne babwaki kaka kuna abimisaka motema mabe osi lota na motema mabe te mokolo mosusu kaka natala mpo nakendakaki nayebi baleki ne baye na ndako ya basi mibale
Oh, toto profil. Oh, bino boya quand? Oh, to ça déjà 4 mois. 4 mois. Oh, toto profil yo ye bakate. Aïe, ça n'a pas déconnecté. Na vandi, nazui crampe d'estomac. Toto profil, biso te yebika ke yo zalakate, yaya yebisa kiso, oh, bango siko bakangami siko. Banga balobebele bakangami. Abina vanda boye. Na tala, na koma, na mimona ridicule, na mimona pourquoi na longwa kiawa, pona kene kubala Bernadette. Siko pasi wana Bernadette kuma usonga lokwa mutu mususu, mutu likolo. Wana bande kone baya, na yeko comprendre que ngana ye, y a plus rien. Tout ça suna point commun mon côté. Na yeko vanda mama yeshika bébé na vandi, na raisonner, mutu eswenga, na lobite na za mobali. Na bandi okangisa mbongo, na bandi okangisa mbongo, na nga kotia mbongo na nga na banque. Tofuta ndako ba courant na komocha mbongo na nga na banque na za mobali. Nga habite nga na za mabokota makele bate na koti ba kayu. Na komo kele ba kayu ti ba dimanche na zaka na nga na ndako te na yebisa ke kutu te na zaka na ba kayu. Pourquoi pe na yebi ko tia peinture na zozo ba kayu mususu ndako na yeko somba camionnette tanga camionnette komo kotela nga mbongo na yebisa pe ete. Amona nga kada tambola na camionnette. Na bandi ko sala mbongo zo ba livraison do na mi bomi nzoto na nga. Na yaka ko kende kini pe na somba ndako. Lokwa finga nga gayar zero na ya poto na sale loko te na somba ndako. Tango na sombi ndako ngape pona kobanga ke Bernadette un jour azwa pe ndako. Mama ijika na kokosa ote na tie na ubana te. Na tie na ubana te na zui na ezate ke na tie bana te me na zui bana nanga na tie bango na deuxième position. Na zui nga moko ndako po yeba tia na kombo na nga te toza ba marié na zui ndako ata lobi boboto la bana nanga na kufaka te po nazo koka te na tie na koma mama nanga. Mabe na mutu abandaki mabe po ya sombi ndako ye moko so pa tie bana. Mais atie komo na biso te poto ba maria bike so na fundi ba oboto la biso ndako kutu poto to sona ki ngana biso obike to za ba marié o sale za délai bana ndako ngeza pe na kombo na ngate kende ko tuna te apesa nga mayele tellement lobaka trop tellement za vantar pe trop na suisi ko nga pe na bi mutu alakisi nga mayele kaka ye moko nga pe na ko jouer ka na jeu na ye. Mama ejika ndinga pe na swaki na sumpe ndako na soba pe ndako me na tie bana na nga na deuxième position nga pe na tie mama na nga lokwa ya yaki pona ko luka nga na yaki nde pona lukela ye nga kasi ki to yebiso balenga na bengisi moninga na nga am sœur na nga to luka ensemble partenaire na nga to luka ensemble ya lobi te ya zo luka ye moko donc na kati équipe ngo to za nga na jouer na terrain ka nga moko nzoka ndinga na kasi to sali équipe nzoka de bio équipe na nani ya sala l'équipe na batunia likeliba na mbongo. Donc ngana on se retrouver na kaseto na mariage na se retrouver na relation ya nga moko na bana bandeko eza passe na ba ingratitude ya boy na mokilo batu baza ba ingrat en tout cas Elisabeth soki Berthe oza ingrat na niveau moko ingrat kutoza ingrat na niveau moko nzamba ko futa yo alobita nga pe na zwinda ko nga pe na mutu moko musuto vanene boya bomba kanga pe baleki na ba bengi nga na bandi ko yebisa bango ya to tindeli yo ba makamandako nga pe na ndo sabana na nga to vana na salon ye avandi ne so azova na salon avanda na kote na eta muso na telefone akomi ko loba makamo ne chambo tela nga ba jeton na ko mola sabana nga na bila bana nga botala héritage na bino yango na bandi ko laksa onda ko ba masonde ba otonga boina boy nzoka de sala motema passe botala ba ingrat nde bazalaka mwasi wana baluki abandi ko liebisa bato abandi ko loba toza ba marié donc alobi kaka même likambo ebi bato mosusu baka mayele mokusi abi bamajika même makambo nga na yebisaki ntango nsomaki ndako lokola moni nga nasomi ndako monene nalakisi eke na mobali na quartier mpe ya bien ye asombaki na baquartier na bango kuna nga nasomi na quartier ya bien mpe nasomi ndako na Kasavubu côté de la culture nasomi ya place ya bien yaya ndako ya monene bakatelinga na kati ya bien
amoni sikoyo vie elekeli ye motu ebeti ye akanisaki nga nasala aka na bacamionnette wana ntango ake kosola na camarade nanga bitezela na kosola na ye akilo basombi ndako ayebi ke toza bamarie na kopoursuivre ye na kosenga ye divorce akomona camarade nga asakana nga nga alisangani ngabi na esika camarade nga benga yebisa ye na camionnette amona nga na ntongo ya nga voiture ya nga makambo nyonso yakanisaki moto abombani opalekelo malie alobisa anga tete kanda konde bouger bato ya mitema mabe bato ya keto nde ye mpo bato ya keto mosusu basalaka abalusi je amo bengo moto ya keto nzoka nde ye moko keto leni moto ya keto asufraka na babozwi ya baninga jalouse bandeko nde papa na biso Pamphile aye koloba tala Bernadette makambo ake kolukela nga akomi kofinga nepa ya bato akomi koloba akoboma nga mobali ya boye moko mosusu tovandi kaka namona Bernadette ye mpe ka ndenge histoire lolobaki akanga biloko na nga na basashe nga sikoyo na nga na basashe abenga mbila azokota kaka boye nga nazokuta mosala na koti nga nazoba Bernadette okangi biloko na nga na sashe pwani bima oko bima na ndako nzoka nde Bernadette asabengaki mbila bima lelo kobima na ndako zela rendez-vous na biso na la police noka kaka pa bato batoke porte to bato batoke porte alobi na akobanga ta bana te porte eza polele ya bi entre mbabuka sotelenga na nzoto Bernadette mwasi onga na bengaki asonga boma ngai mbila mbabuka ye kaka de c'est quoi ça nga mpe nayebaki teke mbila moto azokota mwasi oyo tobotani bana onga na bala légalement moto asalinga makambo ya boye mbila koti azwimba moko papa Pamphile atie ye de côté alobi nini problème nini abima kaka soki abimi te na kose suicide abetaka nga anyokolaka nga tala boye mwasi azolakisa bamanzaka na kingo nga nasimbi ye te nazo explike mbila alobi na nga kaka na surkile nazwa biloko eza yanga natala biloko na nga na bapoubele na banini na bandi kobimisa biloko na nga libela bana bazolela nde bongo mama ejika bebe na bimi na alibanda tango mbila azokende azoloba nga na lingala soko pesinga buku alupango wana to kozonga na kati ya ndako te ifo nayeba nga naza mwasi oza mobali yokanisaki nini ndako oyo nga nazwaka na pasi ata tozaka na ndako ya moke ya kokutanga na maison sociale aboti bana mama ejika bebe na minute oyo nakomaki pa camarade na nga sikoyo nauti ozwa studio ntango nauki lisolo oyo lobi mama nakanisi oyo nga basala nga sikoyo Bernadette atikali nanu kosenga nga divorce te me ngai mama nazoprepare badossier nasi nazwi avocat nazokende osenga divorce esalinga kutu bia liboso na banda olela bana na nga namoni ke lokwa azolinga kopesa nga bana te namona bana te lokwa bapesa nga 500 mètres balobi na nga funa senga divorce po tozwa garde partagée donc nazwi studio yango nazoluka nazwa une chambre salon lokwa ndako social ezalaki ya biso na koti dossier na social abi bakokabola biso mpo ngam nasenga moto liboso donc nazoluka ndeni nasala navanda stable mama ejika bebe nakozonga na libala wana te en tout cas ata mpona bana bandeko boyokana likambo botala nanu bamakambo mosusu biso tovandaka toolobela bamama me badega mosusu bamama bazosala mama mwasi impolitesse alakisi nga nde mwasi azofinga ye bandeko mwasi azofinga na banzoto ya bamama na ye mwasi azofinga na babiloko ya nzoto ya mobali mwasi azodenigre te ata kuta filmaki etango mwasi azofinga me te bandeko politesse omoni éducation toutana nango na bandako omoni moto nano mesana koloba ba gros mot te ata okomi na balabala ozotambola na bashege mpo bimisa ba gros mot eza pasi eza makambo moto awuti nango na ndako na bango eza éducation yango mpe bino mibali ntango bobalaka kobotalaka mpe éducation ata mwasi éducation ejouaka rôle pe bande de l'école mosusu aleki na bande de l'école te baza éduqué éducation mais esalaka atoleka ata na bande de l'école ata na otali métier métier ezaka mabe ata coupe couture osali ata eloko moko oyo ekopesa éducation ovandi en société ozokende classe otangi na bato ovandi na banyama te mais ovandi na bato osintégrer donc bandeko c'est trop important
na moni pe ande ko na biso moi si na soni nga mona yo ki soni na yebi ete mena mi yo ki soni. Bernadette, quelle impolitesse. Azo finga maman mobali avec aisance. Azo finga mobali avec aisance. Donc azata na ba remonte na ningina luba. Na ningina luba ki azana ba remonte. Aza même na retenu te. Soko moni ebo zo mona ke se ozo mona ke moi si aza kitoko mena kati na ye azo misa ba pourriture. Ozo mona ke moi si aza trop impoli, mal éduqué, mobali aza liba moko aza na 50 moi ça ça la politesse c'est ça beauté moi si c'est la politesse bandeko oyo nga na moni lelo eza ya komona te oyo nga na moni lelo incroyable mais vrai oyo nga na moni lelo na moni peut-être ça manque ya éducation bandeko na ngai vraiment sincèrement ata batu musu bazala ka ingrat basala batu babeza ka manque éducation oyebi ba fille ya papa to ba fille ya papa ya ka mutabongo to bien ba homme papa bashina pamba te omoni mobali atanga ayebaka ke na koza gigolo te quand même c'est ridicule omoni batu mususu oyo bazalaka pende batanga te ou bien atanga mais asa na éducation te bazalaka ridicule même basi omoni aza ridicule eloko bino bomona ngo salité ya omona ngo normal omona ngo propre donc ndeko nga so pende kutani na yo eza penda propreté omoni moto mususu so solo la ne karabuye ata yebana mususu se sentir moi mobali to moi solo na monoko ne ba s'il te plaît na monoko ne est-ce que pourrais-je donc azana ba biloko mo est-ce que na koki ata na ndala na koki ozwa boye est-ce que na koki okota ayebi ba air abenga rabatu ko benga no bato air beaucoup pe excès air beaucoup lo baso muto abozana na ba relation moi makasi mais elekate muto mo avaye pas muto fo benga ata zana copine intime mais va le kawana choupette na koleka ma bébé na koleka mobali na yemo ko malobaka mbali s'il te plaît moi si na yemo ko malobaka na moi s'il te plaît bébé s'il te plaît na ngina loba boy yo nini mo sel balo ko bima sans permission eza ba bloko boko bizarre ba bloko kala ba bloko ba impoli akala na ba impoli suko ba changer ba impoli o ya tikite o ya kala ba impoli o baza sans valeur pour ba impoli pe ya valeur bazali mama ozo dénigrer vie na yo moko mobali nyonso akozwa mobile moko ta supporta ta impolitesse tout que tout son mbel baraka ba chef moi si moko pete a supporta moto moto na moketo cha a supporta ka impolitesse bandeko à vous les claviers bandeko bo traiter les kambo ndengeni boko loba les kambo yo ndenge nini papa na biso sala nini asongela Bernadette ka pour moi c'est kitoko asongela ka Bernadette pour na bana mais maman bongo pe asa aso nuire la société maman ya bongo asa danger pour na bana maman bongo asa Hiroshima pour na bana c'est vraiment bana on appelle eza mawato aluka penza kaka zwa garde ya bana na ye po akoma koboko la bana na ye moko apesa bango éducation ata médication moko partager et kozala bien pour na bana à vous les claviers ba maman ba papa bosunga bandeko na biso basi bo komela pe bango ba ope ba changer raté bino ba femme de valeur ba homme de valeur ba homme civilisé ba homme femme civilisé ba femme homme de valeur bo conseiller bango Nzambe apambola bino à vous les claviers. Bakota l'église yango ndeko yo simba bokebi o prophète alobaki na ngai o na lobaki na nga bo basala l'église ya minene mpona kopengisa simba bokebi